赤こさりさびそテレメンザンベテレメヤカコサリサビソタタヨモザリシワモロンゴモビンバヤカコサリサビソボベレヨコロエナンゴヤヤバナエYaka kosari sabiso Balandi Radio Maria Bala Mama Togoli ki a été Bobongi si déjà Bisika ya Kolanda Tridon Mesika bo zwami Na ba l'hôpitalo Basusu bozali na prison Basusu bozali na mituka Bozali ko zonga na ndako sima ya mosala Po bo pema Basusu bolobite na fana susu mwa mukena biro pour être assurana na tridum et malam penza basusu boté ba mode avion na ba téléphone na bino boté ba écouteur moza branché na 89.9 pour na kolanda tridum ya 3e série na yango oyo nganga nzambe John Mubiala akosalisa biso lokola tolaka kibino Ngonga 17h juste ya ngoyo ngonga ya losambo ngonga ya kosolola na nzambe ngonga koyebisa nzambe ete tozali na elikia po teme na biso ezali bongo tozala banzene neke ya elikia témoin de l'espérance bongo mokolo mwa yambo mokolo mwa lelo nganga nzambe akosalisa biso penza ya solo po ete To Manyola, to kota na bozindo, ya oyeba tina nini ya elikia na biso. Bongo lelo soute mezali témoin de l'espérance comme Marie. Nganganza mazali wana, John Mobiala. L'espérance ne trompe pas. Nganganza mazali wana, akosali sa biso. Bo tika la penza na boyoki. Boyoki penza eli monsantu, boyoki mateya. Nganganza mazali biso na intercession. Tembete ba intention nyo so butinda kina o butinda kite Nzambe na tridom eye O tukumi na 3e série na yango Elongo na ndeko jansi o ya group la madone Bako sali sabiso Poto pousa na pemene ya yezu Poto e basusu ko savoure ko goute Ma prémisse ya lola awanase Bonne dévotion Kombo ya tata, pe ya mwana, pe limo santu. Amen. Bandeko, batisu bala banzambe. Tu sangani susu na poko ya lelo. Lokola ndeko, tibongo ko sakola. Po ya tridom ya biso. Po ya zaina kati ya mariaton. Banso tu evite, utu e bandi, tu sali bongo ko manyola. Likolo ya témoin de l'espérance nzene ki ya elitia lokola Santa Maria bongo ya solo bana banzambe boto banzambe bozala bipa ebinso bino bozwami pe bokolanda biso pote moko moko sika abeleme pa ya nzambe po akotondisa na bolingo pa akotondisa na boboto bandeko bana banzambe nangonga eye Tu n'as pas répondre à l'invitation à Nzambe ou à Koibi Septa Zalibo Kobete. Ou à Koyoka Bongo, Mongongo, Moyako Fungola. Yako Inge le Paye Piba Kofanda Bongo Lisanga. Apocalypse 3:20. Nzamba Zaliwana. Milengele Mala, Mouzala disposé. Pour à Koyoka Melaye. Pour à Koyamba Grasiae. Pour à Kosambe Laye. Mokonzi Nzambe Loku mpenke mbombo kayo Po ya bolingo boyon de lote Oyo kola kisepa ya biso ba nabayo Po ya bobate li malamo ko bate la biso
pour yango ke mala mo disposer pour yabiso to be be bongo boso boyo yo tata abiso tabolingo tangolu poto solo anayo poto kamela yo poto ko ba ko pesa biso li kaboya eliti a l'espérance we ko tambo la bongo lo ngona boyambi pe na bolingo mo konsinzambe toli ko bonso maboko mayo Mae masto koloba na pokwa eye. Yo memo konzo sala bonge longo na biso. Pote mae tokoyoka makol sebombi wa biso. Petu emba bongo grâce na makabu mayo. Mokonzi nzambe na bonzeli yonde koyoko yo kwa seboko na biso na ngonga eye. Bipa ye azwami. Boto sa longo na yo pese kimia. Mae mokonzi bazangi kimia pese kimia. Mais mon coup, basé mon macanisme, andenge andenge, tu as pe kimia pe bobo tu boyo. Tu évites mon conseil, bon que l'on a biso, au coup appel l'on a biso, on suce appel l'on a biso. Na combo ya kisu moi la wayo. Pe moi na ngono musan tu Marie anzene ke elitia. Oya be bako kabola, elitia na bande ko basus. Waza gine sunga ko mona ete mayo la kati, e ko kisa mati, po e kolo ya yo, po ya bana bayo banso. Yambalo semble biso mon conseil, combo ya tristu. Oya zali mokonzi pe nzambi. Elongo na ope elongo na elimo santu. Bino basa to se nzambi moko. Obile kobin so seko. Yoka somo mingi. Ngai na lingi bino. Boya e. Boya kozwa rangali bikie. Bandeko. Liboso ya ba promesse ya tata wa biso. Liboso ya maya la tipo ya moko moko ya biso. To imi imi mingi. To moni te ya solo nzambi ya kosi biso. Po ya nini pasi ya boye. Po ya nini souffrance. Po ya nini mikakatano. Po ya nini. To kalisi mingi po ya nzambi. Aye ya kosi biso. Aye ya lobakate. Aye ya yo kakate. Aye ya to imi imi mingi liboso ya pasi. Nzoka tata wa biso zali seta bongo ya bongo amite. Atika li senzambe oyu. Akela biso pa zali boko koba na biso bomoi. Bande koba na banzambi. Makanisi ma biso ma seto bebi sa bongo boso buaye. To sa bongo na mbindo. To buwa ki elitia. Ngonga malamu yango yondeko. Oye pa ya tato ma boko mema zali penze ya kufungwa mapote ya yambayo. O senge ebo limbisi. Ole lela ye. Pote ya petola. Ole elaye, pote ya limbisa. Ole elaye, pote ya sikola. Bisika to joa miboye, toke ina losambo, ya bo sengi bo limbisi. Mabe to salie, zambe yo kabiso mawa. Konzi tabo santu yo zali mo santu mbala isato tala biso bana bayo to yo boso bayo to zali ko kansoni to je ko mo koskota la yo te to sipi bongwe lo ngina biso na nse po ya mabeto sali po ya masumu to sali mo konzi mi mondi penza boso bo to zali bato ya mbindo bato ya nsoni bato ya masumu kasi mo konzi to ebi ete Na bolingo bwa yo tangolu, yo kolimbi sa yo koyoka mawa. Yo bina biso tatoko masuma teli lokola ngola. Maindi lokola makala bwa epanga la kolimbi sabino. Yangala mboko te pete boso bwa na ngonga yeye, pote yo petola. Yo ke la biso mawa to bebi saki. Petola biso dispose biso mokonzi. Pote,
tu es en grâce ya yo pote tu es ma kabuma yo ya wana banso mokonzi toko boboso boyo et sakola ya mawa mokonzi nzambi wangai na yo kimute mama wa zambi na tumboli yo tata wa pusibulamu lipisa ngai mpo ya Yesu Kristu na boyi masumu mangai manso pesa ngai nguya na tika mangobo bele bande kubana banzambi tata alimbisi awa ya alimbisi toibi ete na bolingo bwa ye akopesa biso mobondi molobeli mo santisi wa kotia moto kati ya biso pote tupeze litia ya biso ekwe ya te kasiye kotisama yende elimo santo elimo ya buwania ya mayeli elimo ya malako malamu ya boyebi ya buwania elimo ya koeba penza maenzambe alingi ya ngwana ngonga elisusu tokobele elimo santo wana ya nzambe elimo santo ya nzambe za lokati ya biso elimo santo ya nzambe apelisa mikte mami ya biso na moto mwaye moto ya bolingo moto ya elitia bande kobaso tukena losambo bele elimo santo ya nzambe elimo santo mobongoli wami tema miso bacha kitembe bakomia yo kitela biso elimo santo yaka e yaka e elimo santo e yaka e yaka moboni wa biso elimo santo mo sangi yaka yaka elimo santo ya nzambe yaka yaka elimo santo ya Kristu yaka yaka elimo santo yomo bondi yomo kambi wa eklesia yokolo makabo yomoto mwa nzambe tondi samo kati ya biso banso pote miteme ya biso mise la penza disposé ya kwemba le bali ya nzambe ya koyoka mela nzambe yokermana nzambe yo elembo ya bolingo bwa nzambe po ya biso oti ya bolingo wano kati ya biso yo bolingo bwebo zelo kati ya tata pe ya mwana tia bolingo kati ya biso tolinga bango tata na mwana tolinga peyo tolinga eklesia tolinga bandeko tolinga lebali ya nzambe yeli kona kisebisu ma tosengeli penza kosala mema kokamba bo moibu ya biso elimo santo zalo kati ya biso elimo santo tia malaba kituko kati ya biso elimo santo simba mitema mia biso tuyebi ete yo elimo ya nzambe yo elimo ya Kristu yo zeye longo na biso yangwana banso tolobi yaka elimo santo ya nzambe yaka elimo santo ya nzambe amen hein? Amen bandeko batrisu bana banzambe boboto bozali bondeko bozali esengo ezali biso me ipe tozali tobeteli mokonzi maboko bandeko batrisu bana banzambe lokola toyoki ndeko mosakolo ebande ya bite tozali na 3e série ya tridome ya biso bongo tokobanda yango na cadre ya marathon oyo tobandaki toyebiteli kalisi mokonzi ezali nzeneneke ya elitia lokola ngono mosantu marie ya témoin de l'espérance bandeko bana banzambe biso banso toyebi te mokili mwa biso mwa lelo mozali mpenza na posa ya banzeneneke ya elitia zambi pasi mikakatano mileki mpe bato mingi atako bakristu bakomi kobwaka elitia babosani nzela ya boyambi biso bana ba eklesia biso bana bangondo mosantu maria oyo akendaki epai ya ndeko ya elizabeth mpe amemaki bongo elitia oyo atondoki nzambe botondi mpo akotisaki maye alakaki oyo ye amonaki te nzambe akosaka te soki nzambe alaki akokokisa tosengeli mpe koyebisa baninga kobondo kosalisa biso mpe tokomi lokola ye banzeneneke ya elitia bongo bandeko lelo mokolo mwayambo ya mikolo ya misato ya mateya tokoyoka makambo kani tokoyoka te elitia ekokosa te l'espérance ne trompe pas bandeko bana banzambe
yambo teto mona penze sika likanisili eli wuti na Romain 5:5 to sengeli koyiba ete eli kia ezeli kabolia nzambe bisoma sote ebite na 1 Corinthiens chapitre 13 nzembo ya bolingo l'hymne de la charité sauti pola kola kisebiso te nzambe akope sebiso makaboma sato bolingo charité boyambi la foi pe elikia l'espérance espérance ya biso e wuti wapi a wuti bonge pa ya nzambe pe sili ko sel reception na makambokani bande ko bana banzambe to ebite uto bonde ko bwakala nzambe akopono bato okombo ya bolingo bwaye akopona zali bongo na interete akopono bato kombo ya bolingo bwaye oto bengi bongo election nzambe akopona apona ki ekolo ya Israel pe le loi zali kokoba kopona soki nzambe aponi akokata bondeko awa nzambe akati bondeko na bato akolaka ya la promesse ma nzambe akolaka ekokotisama biso baso toyebite kokwa biso na nzela ya boyambi ya barama ye kwele kwa elembo ya boyambi ye pe azali elembo ya elikia banso toyebi awa nzambe ebisaki elongwa pe kende pe ye akendeki na kokomisa oboye ayambi aliki na ma nzambe alobi na ete ekokotisama a hésité à tangonga yoko te. Ye awa nzambe alobi na ete na kopesa mochili boye a hésité te. Na kopesa bana ebele a hésité te. Nzambe akotisi maye alaka kepa ya ye. Ye awa komi elembo po ya biso tokomona te biso pe lelo. Oui, nzambe akokoba kolaka. Po ya moko moko ya biso makambo penze minene mi nzambe alakeli biso mizali nini bomo ibwa lobiko. Bolamu boye boboto boye oyo triste mwana ya ngondo mosantu Maria alatisi biso bongo totala penza yambo na zele mikana misantu boni boni maewa na nzambe alati pe akokisi yango bwele mbo ya bolingo boye pe boni boni elitia ya biso liboso ya passe liboso ya mikakatano la souffrance et la détresse et koti bongo ko si la moto moyango te. L'espérance ne trompe pas. Espérance est koti bongo kosi la terre. Okati amite mami abiso. Pon zambe ya kosakate. Bala ban zambe boboto. Tokote la bongo bwe na Romains chapitre 5. Verset 1 à 11. Zambi na kati wanande. Tokomona na verset 5. Te elitia e koko sa terre. Totangi boye. Awa tokomi bato babo sembo. Po ya boyambi, tokomi na boboto biso na nzambe, po ya mokonzi wa biso Yesu Kristu. Po ya boyambi, akotisi biso obondeko bwa nzambe. Tofandi, bongo obolingi bwaye, tozali pe na elitia ya solo te, akoyingisa biso okembo ya ye. Nabaki si boye. Tokomi kumisaka po ya malozi. Po toyebite malozi makozwe la biso molende. Molende mokobotaka ezalela elamu. Ezalela elamu. Ekobotaka elitia. Moto azaline elitia ena akobunga mate. Pon zambe apesi biso elimo santu. Oyo atondi simite mamia biso na bolingi bwa nzambe. Oye laka nzambe alakaki. Kristu awei po ya biso basumuki. Po tozalaki nanguya ya komibiki sate. Kondima kokufa po ya moto semba. Ezali mpasi. Mbele, bakoki kondima, kokufa po ya moto molamu. Yango wana, nzambe, a monisi biso bolingi bwaye. Zambi Kristu awati,
po ya biso tango tozalaki na eno basumuki awa tokomi bato babosembo po ya matila matristu tembete Kristo akobikisa biso mokolo nzambe akolakisa nkanda ya ye tozalaki banguna banzambe kasi nzambe alimbisi biso mabe manso po ya liwali ya mwana wa ye bongo awa tozongi obondeko bwa ye toyebi malamu te tokobika po ya bomoi bwa ye tobakisa tozwi lokumu epai ya nzambe po ya mokonzi wa biso yesu kristu oyo azongisi biso obondeko bwa nzambe bandeko liloba ya nzambe wana bandeko batusu bana banzambe boboto bozali bondeko bozali esengo ezali elitia ezali biso mei mpe tozali tobete lisusu mokonzi maboko bandeko batusu bana banzambe litangeli ete uti mpenza koyoka likosalisa biso mpo toyeba mai nzambe asali mai nzambe akotisi mpe mai nzambe akosala zambi elike ekositue biso na mai tozali na yango deja lelo kasi mpe na mai makoya lobi le deja la ele pas encore mai makoya lobi mai nzambe alaki mpe masengeli kokokisama bandeko bana banzambe soki lelo boye tokolobela mai matali elike ekokosa biso te ezali mpo ya bolingo bwa nzambe toyoki bodibodi santu polo mai alobi azalisi kozongi ya likambo lina bolingo bwa nzambe bolingo bwa nzambe bolingo bwa nzambe bana banzambe ya solo moto moko to kati ya biso amerita kwa ke se soit moto te biso banso mai tozali na yango mai tozali ezali se mpo ya ngolu ya nzambe mpo ya bolingo bwa nzambe okati ya mabota mpo na koyeba bolingo bona bwa nzambe tosengeli mpe kotanga na Romains chapitre 4 na suka na yango boye bakoloba mai matali bongo Abraham mpo te basalisa biso to tongolo malamu mai toyoki awa na Romains 5:1-11 nzambe ye asali nini okombo ya bolingo bwa ye nzambe andimaki te kristu mwana wa ye atanda maboko likolo ya kuruze na makila maye kristu azweli biso boboto bwa tata azongisi biso bondeko bwa nzambe azongisi biso boboto bwa nzambe tata wala tokomona te ezali mpenza na ntina enene mpo te mai nzambe akani alaki ekotisama elike ya biso ezala bongo pamba te tosengeli kozala na boboto elongo na ye kaka elongo na ye te zambi toyebi te kristu na nzela ya liwale ya ye azongisi mpe bondeko kati ya biso na biso bandeko elembo ya kuruze bondeko kati ya biso na tata mpe bondeko biso na biso bobelisi baye bazali na boboto baye bazali na boyokani kati ya bango baye bazali na boboto bwa nzambe bakomona te mai nzambe alati makokokisama mai maleki na nzela ya kristu makokokisama tokosala nini na nzela ya ye tokosala se mai ya malamu zambi toyoki mai santu mpona alobi te elike kobotama na ezalela elamu nzambe apesi biso grasia nzambe apesi biso makabo tosengeli kosala malamu lokola deja baye nzambe abikisi mpe bazali sika kozela libikili ya seko malamu kani tokosala koluka boboto koluka koyokana kasi na moko na mokolo tokomona te pasi ezali souffrance detresse ezali mpe souffrance na detresse ntango mosusu tokolikia te ezali bongo kolakisa mpenza bolingo bwa nzambe te mpo ya biso
Ah, soki nzambe azalaki po ya nini boye. Ah, so nzambe azalaki po ya dibananga na bali, nazali boko botate. Po ya nini, nazali kwa mosala, nazwakate. Po ya nini, nazali kwa libala, nazwakate. Po ya nini, nazali na kufa, pabenga ningai. Po ya nini, po ya nini, po ya nini. Boriko bwa nzambe bwango bozali wapi. Pasi, souffrance, détresse mikakatano, mikotiko kabola biso na nzambe te toyebi. Na bolingo bwa nzambe te, son amour est éternel, son amour est fidèle. Romains 8, 31, 39, rien ne peut nous séparer de cet amour. Na bolingo bwa nzambe, et l'autre côté. Voilà, penza, tine élite et abisso, tine espérance et abisso, rien ne peut nous séparer de cet amour. C'est vrai. Po ya nzambe, ayebite likambo lyoko te kwe mbo kabola biso na bolingo bwa ye. Kasi biso me, na maye toko sala. Biso me, toko pesa nzambe wana mokongo. Ah, toko zanga bongo, loboko na ye. Par notre manque de fidélité, masumu toko sala. Eko kabola biso na nzambe. Kasi nzambe akoti kabiso te. Son amour est tellement plus fort. Son amour est tellement puissant. Ke nzambe wana, ye motoka mboko luka biso. Pote azungi sabisu kati abo lingo buwa ye. Nzambe, ye asalini. Na référence wala boya Romains 5:5. L'espérance ne trompe pas. E ko sabisu te po ya nini. Zambi nzambe ako sakate, il est vrai. Nzambe abisa, nzambe abo solo, ye ako sakate. So ki alati ye ako kisaka. Pepe ezaka un coup, une flamme. Pe nzambe ako manabisu te po ya ye. 1000 ans c'est comme un jour comme 1000 ans. Yeah, yebi. Ebi mokolokani, petango nini, maye alakati, makoko kisama. Kasi bande koma la banzambi. Kaka na Romain 5:5 wana toyoti. Tina nini, elitia, eko desevo abisote. Eko sabisote, eko bungi sabisote. Santupo la bipenza po ene zalib zambi, nzambi atondisi kati abiso elimo santu. L'Esprit Saint devient le garant de notre espérance. Il y a qu'on rappelle biso mala commande Zambi. Il y a qu'on rappelle biso ma Nzambi a sala pe a kosala. Il y a qu'on sali sa biso. Eli mo santu ya Nzambi. Ban so te ebite eli mo wana ya sele eli mo ya nini ya bosolo. L'Esprit Saint ne peut pas nous tromper non plus. Il a qu'on quitte jamais. A qu'on consacre biso ta mokolo mon kote. Jésus me albati yango. Tant que l'imo santu ya bosolo, l'esprit de vérité viendra. Il vous guidera vers la vérité tout entière. Vérité quand il y a la kola kisabiso, te tata akosa di sabiso, tata akolingabiso, ma ye alaka e kokotisama. Ye akosa di sabiso, pote moto, ye elite abiso, mozimate. Tata persibiso ya l'imo santu, boye lembo ya bolingo boye po ya biso. Asuki wana te, ye pe andimite, mwana wa ye, Yesu Christu, ye awa. Po te anzo la biso bolamu, po te anzo la biso boboto, po te anto disemso na makabo pen grasi andenge na ndenge. Siko yo bana banzambe. Elike ya biso ze elikolo ya nini. Nga ina se kakamingi. So na yotyo nzambe, nzambe sala. To singa kanine pa ya nzambe. Santupo la siso polele, elitia ya biso, ezali base likolo ya nini. Ezali obje ya elitia ya biso, ezali bongo nini. Quel est l'objet de notre espérance? Oko litia nini. Po ya biso, toko litia kaka na mambi manseye, malheureusement. Toko senga, rabio lobi nini, po na libala. Rabio lobi nini, po ya mobembo. Rabio lobi nini, toko bosa la kosenga pe, rabio lobi, po ya libiki. Zambi l'objet de notre espérance, c'est avant tout, Libi kili ya nzambi. Bo moibu wa seko. Koza elongo na nzambi. Koza apene pe na nzambi. Wende tine elite ya biso. Deja, nanzele ya nzambi ateli biso. Nanzele ya batisimo. Tukomi ba tristu. Bande koba yezu. To bandi kozwa. Bilembo. Yabo moibu na bwa seko. Moko na mokolo. Nzambi azali kobenisa. Moko na mokolo. Nzambi azali kopambola. Kasi. Nasuka ya molongo. Toko mwene peze loko la ye azali. Pe mokolomo na, toko tondi samani susu na baka mwopen grasi ya yendenge na ndenge. Ndeko, ozali kwa ndabiso. Grasi ya kosenga lelo, webi sa mokonzite a soutenir editia ya yo. Kili soutien ton espérance, pote yangwe kwe ate, kom il soutien osi ta foi. Zambi boyambi, boko tambo na ne editia. Editia na boyambi,
boko tambo elongo na bolingo bwa nzambe nzambe me asa disabiso lokola sesengo de mosantu maria o ayembelatie albatite akotisi promesse ya ye me alakaki na barama na bakoko babiso lelo pele susu nzambe ona kokisa mambi mana nzambe me asa elongo na biso asa lisa tokanga manaye to baete pasi mikakatano bozangi bozwi bokokani na mainzamba la kite po ya biso bomo ibwa rubiko mainzamba la kipo ya biso libiki le aseko ya nzoto pe ya mulimu nzambe eme ya benisa biso abe nisapili lobaliye pote liyango liko lisabu ya mbibu ya biso buko selite ya biso pe bobo tambuma mingi na bomo ya moko moko ya biso amen amen. Na pasi tone sengo, ngaina koti kate, na kosalela yoe, tatae, tatae, ngayoyo, tatae, tatae, ngayoyo, na kosalela yoe. Baninga bako finga, ngaina kofinga te, nako salela yoe, tatae, tatae, ngayoyo, tatae, ngayoyo, nako salela yoe. Bande kobana banzambi Toti bongo koyo kamila Tatana zia lubali aye Na mwen sante pou rabi na abisyo na Romain 5 1 à 11 Kasi mingi peze na Romain 5 L'espérance ne trompe pas L'espérance ne déçoit, jamais Bana banzambi Gonga malamu ya wè kosambi la bonso yon na tata Ya koya ypa yon na mikumpe na abisyo Mi mesali peza kotungisa pasi mikakatano détresse et souffrance kozanga maladie pe makama sundinge na ndeba zeli peza kotungisa biso okati ama boto zena bana bazali kobele to zena bana bazali kotungisa baboti bazali peza na bolingo bwa solo te bazali koyoka na te na mosala makama zeli kotambola malamu te okati ali bota rien ne marche na mombongo ça ne va pas Mais ma telle pérassure sur Nanzam, ma zé pensa kotambo la mala moute. Tose mosika Nanzam, tose kozomikano ya kosala, pwe kozala basantu, pwe kozala pepene yaye, pote limo santo akambabiso, kachose se kokwea. Tose mosika Nanzam bewana. Gura malamu yango yondeko, ya kosambe la pwe yomei. Gura malamu yango yondeko, ya kosambe la pwe libota. Gura malamu yango yondeko, ya kosambe la pwe baye pe yo yebi. Mais ba sera ki no to sambe la po ya bango mais ba zeli ko li ki abongo na sambo ya yo de rosse sa sona lo yembo mi ingi sa li su si ko zali bele la nzambe nzambe wana ya mau nzambe wana ya ngonu nzambe wana ya botebi nzambe wana ya bolamu bele la ye lele la ye senga ye te akoli sa boyambi boyambi boyo bungi sati akoli se litia elitia yo bwakati À Salissa, à soutenir yo. Seigneur, prends soin de moi. J'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien. Tu les sais. Seigneur, oh Seigneur, Seigneur, prends soin de moi. J'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien. Délaissé. Seigneur, comment pourrais-je
kosambela pour yabande ko bayatina ki bongo intention ya bango to kosambela pour yabaye bazeli bona ba boloko na makamba ebite to kosambela pour yabaye bakari bongo na ma bopito ndenge na ndenge ze basangi bongo makoki to kosambela pour ekolo ya biso to kosambela pour yabakonzi ba ekolo to kosambela pour eklesia Eklesia biso ezali bongo na Kinshasa. Tokosambela po ya bakonzi pe bakambi ba eklesia. Nzambe ya tie Elitia. Pe Elitia biso ezali penza ya pamba te. Elitia ya biso ekokisama. Maye alakaki ekokisama. Kobelela mpena kotuna e yo nena ndeko yo socho simo makoki ya kokisa bongo ba projet ya yo mbongo fe kende sike kenda koyebite okomele yango masongo kosala yango likambo songolo pakala osimba kabongo mbongo te ndeko yo mpe komotobala Sugu mokumba moye mokumi la te moko kende Ndeko mutu bozo ramikano ndena ndenge ya malamu Kauze ese kokweya Mwa malamu yango yo bela su mokonzi Belela ye lelela ye Ye kota bolingo ye kota ngolu Ako yo kape ya kosa Ye akosa ni sape ya kosunga Banande kwa tika biso ndeko Obwa kanzela ya eklesia Banande kwa tika biso, molonga ni atika biso, pwe omona te nzambe abosa na yo. Nzambe yo kakate, pwe anikara libote ya ngai. Okangela nzambe yana motema mwa yo. Ngonga malamu ya ngoyo. Nzambe zali kobonde la yo, po onase nzele ya ye. Okangema sena ye fongwele motema. Bela nzambe wana. Bela nzambe wana. Lelela susu nzambe wana. Nzambe ya bolingo. Nzambe ya elikia. Nzambe ya... Boyambi, nzambe wa salaka. Yotongo pokwa butumoi, bona ebi, yoko ya nolangai, boyo zali nzambe oyo hako sakate. Kaka na nzete ya pamba, yonde o kabola ki ebale solo, yonde nani. Yonde mokonzi, yonde nani, mokonzi, yonde nani. Elia liboswa ba profeta ya bale, abele la kinzambe wasala li kolompense, kolo yo kitisa kipe moto. Salali kambona ngaye yonde nani yeye mokozi yonde nani mokonzi nzambe oki sambo bana bayo babonzo kati ya mitema mia bango bisika bazwami yo ebibongo pas emika katano Epe sengwe ya banabayo. Pe amba sambo ya biso mokonzi. A to tie motema mwa biso epa ya yo. Mwe mwa biso epa ya yo. Ili ki ya biso epa ya yo. To ebite yo rode se va biso te. Merci mokonzi po ya sambo yo tipe yo ko sala. Merci po ne yano yo ko pesa. Merci po na solusyo yo ko pesa. Wee koleke la bato. Po te moko moko ya biso mokonzi. A ko kengmana yo. A ko manze neke ya yo. A sa yelimbo ya boningo po ya bandeko. Merci mokonzi. Po ya nangonga eye. Bandeko babiso baye. Babele liyo chibongo sambo ya bango. Maye makangema ti mokonzi. Yo silibongo kufungula. Maye mokonzi. Basagina bokono. Basile boko mele wakisi nenge na ndenge. Sosuzo makate. Yo kupesa bongo solution. Tebite mokonzi zali se tabo lingo. Yo zali tangolu. Yo zali tabo lamu mokonzi. Yangwana po ya biso. Nazele, litape ya boyambi, toyambite,
maite osengi okokisi yango sabino la kisibiso ete elike kokosa te l'espérance ne trompe pas l'espérance ne déçoit jamais mokonzi merci merci mokonzi merci pour ya no TikTok merci pour ya mayo kosala lisusu merci pour elita yo kokolisa lisusu yamba sambo ya biso na kombo ya Christ pour sali alpha pe omega ye bande la pesuka ye kolo antang ye solution à ma problème ye Emmanuel Nzambokati ya biso ye mwana ya ngondo mo Sainte Maria ye ndeko ya biso ye bipasi ya biso ye biboleli bwa biso ye bibozangi bwa biso ye bipe bonene bwa biso to bonde le bongo mokonzi kombo ya tous twana o azali mokonzi pe Nzambe et ngono tata pe ne li mo Sainte bino ba sa to se Nzambe moko obile ko biso seko amen amen Bandeko Nzambe wana o ayoki penza boleli bwa biso ayoki losambo na biso na ngonga eye akokoba bongo koyanola Christ mwana wa ye osubaki makila okuruze poto zwa boboto poto zonga na bondeko na tata poto zo bolamu bwa tata wabi na biso te abosangane po ya losambo bino banso motema moko bosambe la boye tata wa biso ozali olikolo Bato bakumisa kombo ya yo bandima bokonzi bwayo po elingi yo basala ya ngonsi lokola bakosalaka olikolo pesa biso lelo bilebya moko na mokolo limbisa mabima biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masengeni ya te pe obikisa biso mabe Maria losako o tonde gracia Mokondi azali na yo, abenisio yambo ya basi banso, abenisi peyezu mwana wayo. Santo Maria mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki, sikawa pe otango ya liwala ya biso. Amen. Kembo la tata pe na mwana pe lelimo santo. Lokola izalaka olibandela, pe sikawa. Pe nabile kobi son seko amen mokonzi azala nabino azala pena yo zambe abokasi bo spero lobi kwa abatela pe abenisa bino banso na bolingo boye ye azali tata mwana na elimo santo amen bande komate ya masili botikala na boboto toko tondo zambe Pango na yo